Mbote balandi ya 3 Exa Production TV. Mbote na ba oyo bandimi musala oyo tozo salela bino. Nos très chers abonnés et non abonnés des 3 Exa Production TV. Na cadre ya kolakisa bino ville ya Kinshasa, lelo totamboli na mopanzi ya rivière Kalamu. Toye kolakisa bino parc Ngobila. Bino moko botala TV eza radio te, TV eza radio te. Tozo lakisa bino bisika misala esukeli. Parc Ngobila eza na commune ya Kalamu, tout juste na boulevard Permanence oyo tobanda kobenga liboso avenue de la Rivière. Ezolungwa à partir ya boulevard Sendwe ekei mupanzi ya rivière Kalamu ti na pont Bongolo. Parc Ngobila ezwami entre les avenues Badioko na avenue Bongolo. Avenue Badioko nde avenue oyo euti rond-point Victoire oleki Monseigneur Moké. Après Monseigneur Moké, vous continuez dans notre rivière Kalamu. Vidéo na biso ya lelo tobandi yango na croisement ya avenue Badioko na boulevard Permanence. Ndenge boko komona na vidéo. Avenue na droite na biso eza avenue Befale. Avenue Befale yango wana. Pont oyo basalaki. Pont oyo ndenge tozokende nango soki okatisi yango okei na ngambo ya Kauka. Ngambo ya Kauka, au traverser rivière Kalamu, ok, na ngambo ya Kauka, rivière Kalamu yango wana. Awa, ok, na ngambo ya Kauka. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo commenter, nos très chers abonnés. Na gauche na biso avenue wana okokene nango ti Wenze ya Kauka. Oyo okeye nango boye ti Université Kimangist. Kadi concession ya Université Kimangist eza oyo eza na droite oyo. Nyonso oyo eza Université Kimangist. Mais vidéo na biso ekokende kuna te. Lelo toye pona kolakisa bino avancement ya ba travaux ya parc Ngobila. Parc Ngobila yango wana awa vi nango ya mopanzi ya Kauka. Awa outi Kauka ozongi Matonge rivière Kalamu yango wana ndenge boko komona. Constat oyo tosali sur terrain eza ke tokuti ata ouvrier moko te. Ouvrier ata moko azate toyebi te soki misala esili, soki eza suspendu, soki ekomi na niveau nini. Bokota, bo commenter, bo partager. Aba oyo nani ba s'abonner te, bo s'abonner. Au micro c'est votre humble serviteur Augusto. Bokota. Balandi ya 3 Exa Production TV.
oyo toye kolakisa bino parc Ngobila na Matonge 2. Toza na Matonge 2. Touti ngambo ya kauka tozongi Matonge. Parc Ngobila ebandi wana. Parc Ngobila ebandi wana oyo eza boulevard permanence. Boulevard permanence yango oyo. Tokoti parc Ngobila bino moko bo constate neti ngai soki misala ezo avancer ou bien etelemi. Oyo eza toilette ya parc Ngobila. Apparemment esilite et misala eza suspendu. Misala ezo salema lisusu te. Ndenge bokomona toza na parc Ngobila. Bokota. Nos très chers abonnés de 3 Exa Production TV. Nabana ba s'abonner te, bo s'abonner. Merci pour vos encouragements. Merci pour votre soutien. Merci pour votre soutien. Toza na parc Ngobila bino moko TV za radio T bino moko bo remarquer bisika misala et sukeli pour l'instant. Balobaka que les hommes passent, les institutions restent. Tobanzi ete ndenge gouverneur asika abandi musala bako continuer misala ya parc Ngobila yango oyo. Tokuti ata ouvrier mon côté. Wana eza rivière Kalamu. Ndenge ba aménager yango bien, très bien. Parc Ngobila yango oyo TV eza radio te bino moko botala. Place misala et sukeli. Soki ekosuka boye, soki eko continuer. Projet yango ezalaki ndenge nini toyebi te, mais lelo toye kolakisa bino yango. Parc Ngobila eza entre avenue Befale, avenue Sport, avenue Yirebu, Busumelo na avenue Bongolo. Parc Ngobila eza entre avenue Bongolo na avenue Badioko. Toujours mopanzi ya rivière Kalamu. Soki oza na avenue Kasavubu okoma na parc Ngobila, okokota avenue Busumelo, nkoti avenue Busumelo, okiti neti ozokende Kauka, okokoma na parc Ngobila. Soki okoti Yirebu, okokoma parc Ngobila. Okoti Sport, okoti Befale, okokoma na parc Ngobila. Pourquoi pas Djolu? Parce que Djolu ezo débouché na avenue Badioko. Soki okiti Djolu, okomi na Badioko, okontinue okokoma na boulevard permanence ememio mbala moko na parc Ngobila.
TV eza radio te, TV eza radio te. Bino moko botala place misala ya parc Ngobila esukeli. Tokuti ata ouvrier mon côté, toyebi te soki entretien ekozala ndenge nini, ekozala na maboko ya nani. Suivi nango ekozala na maboko ya nani. Mais soki eloko esalemi te, après 2 mois toyebi ke ekozonga poubelle ndenge ezalaka liboso. Ekozonga nango poubelle ndenge ezalaka liboso parc Ngobila yango wana. Bokota bokota bokota, bo s'abonner, bo partager, bo commenter. 3 Exact Production TV, toujours pour vous servir. Toujours pour vous servir. 3 Exact Production TV. Awa tozana toujours na commune ya Kalamu. Bokota, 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 vous s'abonner, vous partager. 3 Exact Production TV, toujours pour vous servir. Tolobi, Parc Ngobila, eza entre les avenues Badioko na avenue Bongolo. Na boulevard Permanence. Boulevard Permanence, eza o tobanda ko benga liboso avenue de la Rivière. Et comment Boulevard Permanence. Rivière Kalamu yango ekaboli Parc Ngobila na Université Kimbanguiste. Tout juste na pont ya Bongolo. Bokota, bokota, bokota. Très chers abonnés de 3 Exact Production TV, vidéo ya lelo ezalaki mulaite. Vidéo ya lelo ezalaki mulaite. Toyaki pona kolakisa bino Parc Ngobila. Parc Ngobila oyo mbongo ebimaki po basala parc yango, mais botala évolution ya misala na place misala esukeli. TV za radio te, TV za radio te. Bino moko bo apprécier misala ndenge esalamaki na place ekomeli. Bandeko balandi na baoyo bazwi biso na katikati. Lelo toyaki kolakisa bino Parc Ngobila. Parc Ngobila oyo eza entre les avenues Badioko na avenue Bongolo. Plus précisément na mopanzi ya Rivière Kalamu. Mopanzi ya Rivière Kalamu. Po okoma kuna okozwa balabala lokola Irebu, ozi balabala lokola Befale, ozi balabala lokola Sport, balabala lokola Bosumelo. Ata soki na pont ya Bongolo okokoma na yo na Parc Ngobila. Botala évolution ya misala. Tolakisi bino évolution ya misala na minute oyo tozoloba. Nous espérons que autorité ya sika ya ville ya Kinshasa bako continuer œuvre oyo, parce que ceux qui batiki yango na état oyo dans quelques jours ekobeba, parce que tokuti ata ouvrier mon côté pour l'entretien, tokuti ouvrier ata mon côté to éviter ceux qui misala etelemeli wana ou bien eko continuer. Pona lelo tosukeli awa kimia na mabota na bino. Ceux qui est sozongité tokutani mbala sima. Merci beaucoup, c'était votre humble serviteur Augusto. Bon week-end chez vous. Mosali na nzambe tango zaki mbila, osalaki kosala na bazele nyonso.